vous, ba mes amours, ba bébé chéri ya maman. Ba bonsoir na bino nyonso na ba coin nyonso to bozali. Eza ya bino na ngombe mwana munga mwana Équateur mabenga. Pomba na kati ya kisa bakoko puti na kati ya YouTube la reine de TikTok général. Oh mama, nayebisa bino na akapamba te so na eseke likambo ezali. Ya gamme métisse yebeli. Babayi babongisa poso boza wapi? Ya gamme nango yango. Ya bongisa poso. Oza na ba mami awa. Ya so olingi okoma métisse ya métisse yo bengaka kaka. Numero na nga na tie wana. Yo benganga. Ya mafuta oyo ozwi yango serum nango huile nango lotion nango yango yaya biloko oyo nyonso tu 4 oyo oyo 4 ya so ozwi su na savon mpona salela biloko nyonso tu boye osalela yaya otikaka kozala na problème na poso te na vie otikaka kozala na problème na poso te parce que oyo ya suka mpe fin. Mama aza na babouton, mama aza na batache, mama nde eza boye, mama maboko na ngai etelaka te, mama bakudi na ngai etelaka te, mama naza na bigogo, mama naza boye, yaka mama napakola produit, produit ezikisanga natela asu te, yaka o gamme métis yango oyo kaka nde bomona yango mike mike boye trop matata, kaka nde bomona yango mike mike trop matata. Lotion, huile, serum, kaka nde bomona yango mike boye eza bien. Donc ezobongisa poso, elonga batache, elonga makodia, elongola oyo nyonso tu oyo etangami na poso ya mabe. Savon nango mpe yango boyebi ba prix nango, boyebi ba prix nango, ezala cher te, ezala cher te, boyebi ba prix nango nde ka boyebi ya ezala cher te. Ya yo oyo poso na oyo eboti couche moko boye ya bien te, nazolakisa bino soki okomi na poso ya modele ya boye ndenge nazomona awa. So okomi na poso ya modele ya boye, benganga le plus vite rapidement, ebongisa poso kitoko. Biloko na naosala yango ya base ya so ya mbembe, savon base ya so ya mbembe, mafuta base ya so ya mbembe, nyonso to ya base ya so ya mbembe. Mais sikoyo nde na change formule mpona ba métis oyo alingi akoma métis vraiment ya métis, na mbebo etela, na lolemo etela, na tu etela. Benganga na 0033 667 60 60 64 à la fin. Yaya yo okomi boye, mama maboko na ngai etelaka te, mama nga kutu, mama nga kutu ya kozwa no kutu mosala te, yo benganga kaka ozwa gamme. Soki ozwi gamme métis oyo yaya, omoni omoni mafuta nde bomona yango, tiango serum, otiango lotion, otiango huile, savon oyo otiaka na elongi ekwesaka bapo ya crapaud wana oyo bomoni wana, ekwesaka babigogo. Omoni babigogo so ebimi yo, otiaka savon kote wana, ozwi ka oyo otie na tige coton, tige coton dindisi, tige coton otia na pe yaya. So osisi kotia, ozeli ekauki, oke osukoli maboko, ote otiaki yango, osukoli maboko. So osisi osukola maboko yaya, kowelela te, zwa huile ozwi na oyo osangisi moke na loboko moke, obandi kotia, obandi konika, ozotia, onika, onika, nyonso ekobonga, ekozonga shuka ya mama. Nayebisa bino, mwasi azala maboko saleté te. Mwasi okoki kozala no maboko sec, mais saleté ya babigogo esimbaka te ya poso ya mwasi. L'essentiel kaka obongisa ya so, obongisi yango, olati ata olati simple ta neti ngai nalati polo ya volcanique oyo, bapolo na oteka ntina mokongo, ntina mokongo volcanique, omoni ntina mokongo volcanique oyo aza na mposa nango, obengi nga, okozwa yaya. Nde nayebisi bino, mafuta oyo ebongisa poso, ezolongwa babouton. Ezolongola makodia, ezolongola po ya crapaud, ezolongola po ya crocodile, ezolongola batache ya babouton, banini tout ezolongola. Bamesa yango, bobosana te. Oyo mpe ya monene nango ya po ezali oyo eza mpona bato ya pembe. Oza pembe, olingi okóma pembe lisusu, otiango. Oyo eza mpona bamétis, ozopakola so olingi okóma métis, okóma métis. Nayebi te kokóma pembe, nayebi métis. Ozwi yango, ozwi gamme nango mobimba oyo. Soki olingi okóma pembe, donc pembe na oyo ya propre, olingi okóma olekanga mama ya bino na pembe, ozwi oyo. Oyo mpe eza mpona bato oyo bazalaka marron, alingi akóma sikoyo marron ya kitoko wana ezofrappe vraiment. Yango oyo na bamarron, yango. Donc osombi yango, opakola kaka boye. Nde eza boye, ofindaka mokie mokie. Nde eza boye, okoki osala nango même ata 2 mois, parce que eza kilo, ezopese ndenge omona yango. Oyo eza mpona bato baza marron, alingi akóma marron vraiment kino ya propre. Donc akóma, donc oyo balobi lait au chocolat. Donc ozwi mwa chocolat moto, otie na kati ya lait, balusi, echange kaka mwa couleur, mwa bacouleur oyo nesi ezalaka mélange ya métis na noir, nesi obimi nesi bamulâtre moko boye. Voilà, so olingi okóma lokola mwa bamulâtre, yango oyo. Mais oyo eza ya bato ya pembe. So olingi okóma pembe ya pembe, yango oyo. Tout ça, c'est à base ya so ya mbembe, nabakisi kaka babiloko oyo okoki kopesa yango chilongo. C'est bon. Oyo so olingi okóma métis, métis yango eza na bahuile nango. Huile nango yango, sérum, lotion yango, savon mpe etikalaka te. Yango gamme mobimba. Omoni gamme oyo, gamme oyo nde eza boye. So osombi gamme oyo, osombi boye, eyo opakoli, opakoli na moins de 150 euros, oza donc obimi kitoko. Moins de 150 euros, obimi bien. Moins, donc eza mpe te ke non, otiki mafuta obandi kobeba te. Yango ebebaka te. Nayebisa bino, ngai nabeti 2 semaines et demi ntango bando, ntango nabimai na papa. Nasali, nasalaki deya 2 semaines, lelo naoki troisième semaine. Bomona kino naoyinda kaka te, naoyinda kaka te, naoyinda kaka te. Pourquoi? Parce que bamafuta eza trop bon. Shuka ya mama eza trop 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 bon. Nde bomona yango, trop bon. Sérum, huile, huile nango eza un peu clair, sérum nango eza un peu foncé comme ça, eza un peu foncé. Bomoni lotion yango eza clair makasi. Donc gamme oyo na mafuta ya okomi métis na so vérité na biso, vérité o mama nde eza. Naza na batampon, mama nde eza boye, naza maboko na ngai etelaka te, mama nde eza boye, tu ekotela. Même bato baza na mposa maboko etela, okoki ozwaka, otiango na coton, ozwi huile, huile yango oyo na lotion, otiango na coton, ozotiaka na babigogo, tu eteli. So eteli, après koyinda. Ngai awa e, biloko eyindaka te. Aya biloko moko très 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 naturel, très naturel na poso. Ezobongisa poso, ezosala poso kitoko makasi. Bashukera mama, bobenganga kaka. Bato baza na mposa, excuse, baza na teint moko anoir te, aza pembe te, aza nini te, mais aza teint moko kitoko, mafuta ya bino yango. Bashuka ya mama, namoni na suki ya bizu bizu ya bino nyonso. Panza video. Oyebi motu moko aza na batampon, makodia, nini, mapalata, baloto, mokusa na nzoto, babouton, banini, benganga na 0033 667 60 60 64 à la fin. Bizu na bino, namoni atiki bino. Panzaka ya video, so opanzi video ekozala malamu, osauve bato mosusu. Bizu, baye.